Bonjour la famille, comment allez-vous? Sinon, Bissot, ça va, hein? Dieu fait grâce. On est là, tout va bien. Euh, En fait, là, on a le bel camo, quoi. Bande quoi, on t'a ma bé pour un nino. T'a ma bé pour un nid. T'a ma bé fouta à terre. T'a ma bé fouta à terre. Aux amta ma bé na baninga pour un nini. Aux amta ma bé na bana baninga pour un nini. Aux amta ma bé na mukili pour un nini. Au gagné nini, oh. Besoin nini, on amta ma bé. Non. Hein? Faut changer, il faut changer. Il faut bon la monter, ma. T'as ma bé carboy. Sans raison carboy. Parce que car ezui au carboy. Non, c'est pas possible. Na maintenant les solo yo pour monter ma passe. Pour ramener yo kana mukilo yo, em supes vandi wezo kamusa na yo moko. Obi me batu, bazo kende wapi, zo kende wapi. C'est vrai que mukila wezo kenonga na suka po. Makamba boy, c'est pas possible quoi. On dirait malamu wezo kuma mabe wezo kuma malamu. Batu wazo comprendre sous te sens ya makambo. Batu wazo kuma donc ni tema ya batu komi mabe. Mabe sans raison, zoua moko exagéré. Oh mais non. Naza masolo mibale na kokombina ngo. Lisolo moko ezali ndeko moko bavandi na lopango ya famille. Na lopango ya famille bafandi abeti mutu. Abandi na mwa boutique na ye. Courage kaka. Un petit courage quoi. Abandi na boutique na ye. Asali mwa boutique na quartier. Muke alongoli boutique. Abandi koteka mwa ba pétrole. Pétrole bandi ko mata. Abandi koteka ba fu. Akum kokende mwa ba voyage na mwa ba mboka. Bandi ko na biloko. Amati. Bundia koti Angola koti Brésil a koti eleta ye moka koti poto na nzela makolo. Akom na poto abundi suka ayozo opportunité yo kota na États-Unis. Comme na États-Unis azu mwasi ya Bali ayiko zonga na Congo po tango zuma quelque chose na idée kake na ke sumba tamo eloko na ngai un jour bamboka ngo toza bapaya na koza na mwa sika na ngapete atonga mwa eloko na ya zongi kokoma komi akitie pa mama tanga akitie pa mama na ye na lupango wana ka ya famille wana kaka yango ba mama pazaka kuna ba mama kulutu pazakuna mama leki pazaka kuna bana pe bango bazaka kuna tanga akiti kuna ayeba mama ume na lupango wana quand même eloko alingi alongola mama na kata esika wana. Alors, ayebion, maman na lokona suma mwanda kumwa lopangu na ina suma mwa demi parcelle on ba bieza na mwanda. Alors maman au que nous vendre kuna na ndaku wana pour oza la place wana comme ça. Prochainement so na ye na kitela kaka place wana. Azana humble. Tanga kia sombi demi parcelle, epsi maman, ezaka demi parcelle, epena demi parcelle. Bon, kisha sabi mo boyebi demi parcelle. A sombi demi parcelle ango ezana ndaku soki ya 2 chambres, salon, cuisine, salle de bain. Salle de bain ko tezeli libanda. Mais yeka na ida poto a inclure ango na kati. A seulement modification a bongisi, abimo mama vanda wana. Loko ezaki na ngona mo espace bien, kota liboso. Abi alors kota liboso, autonga mo eloko mo boye moi bien, mais malembe. Alors maman akei akoti afandi wana. Yepé le temps kaza wana azupe chambre mususu donc bavanda maman pour ça kenep na sali 2 mois na ye. Njokande sepesa ye mama kulutute et sepesi mama lekiti basiliki. Pona nini yaki ndolonga mama kuna atiki bango kuna elingelo banini ifalazo bango nyoso tu akaboli famille aya sali boti problème. Mais njoko anya problème wana ndenge ye boteli wana ye ayebite ke bango bazé déjà na kanda bazé ya kosilika. Si gentil mwana bato apesi bango bambongo kabisa makutu mbongo mama kulutu mwana ngai alina teka nazoteka te nasina evandi kamboy makutu ngoteka nini oh makolo ndenge zosala pasi boy nazana posa mwa congélateur nanga mwa masanga nanga batsoka na chaka kala ndako moya bimeza te $300 euro pan pas makulutu
mama leki yo ngai nangi kaka nateka nasala mwa masanga natekaka kaka nini masanga en gros neti dépôt nazala besoin de dépôt namonaki ndako ofutela bakazi oyo ya kala nazalaka nango nalingi nazongisa kaka dépôt nango ezalaka otekama bien combien okoza nango besoin oyo kaka kosunga mwana na ngai $300 par na mama leki asungi te eza lisungi te asungi zoka malgré apesi ba $300 wana na motema na bango baza na kanda na ye bayini ye donc baza prêt ya koboma ye ayebi te bolingo kaka engelo bate toka bwana bafamille engelo bate totika bafamille ezaka lisolo mutu na mutu oyebi famille na yo mutu oyebi ndenge ogere makambo na yo omoni toza mpona nga nzanga mpona kokabola bafamille ya bato te famille ya malamu koleka ezalaka te famille nyonso ezalaka na problème famille nyonso ezalaka mpe na bolingo alors famille nyonso to ezaka ya famille alors sans famille na oyo oza pe te alors donc je préfère même pas okota na badiscussion wana ke na okabola famille ya motu te na abeta lisolo sikoyo ndeko mobali abisi mama bon nakoma omona mikolo ngai koma pusa nafa nazonga ti nakende nafani mwana navanda susu eza te po misala bakonge nazwaki mpe ezosila mama alobi nde natikali awa nasepeli mpe na place otiki ngai malamu ye ndeko mobali azaka na baleki mibale ya basi me basi babala mpe donc mama azalaka ye moko alors mama abengisi koko na ye mwana na ya mwasi ya liboso abeka ye ovanda na ye wala vanda ye mo te alors basomba congélateur batia mpe masanga na bango batekaka batia mo eloko na bango nde ndeko mpe abi bon problème eza te comme ça bovanda ye ntango abando uta ngasa mwa bafere na ye abando kita na ndako wana pendant kazo se prépare akende na tongo na 5h du matin mama aleki na mama kulutu baye baye lupango ya famille ebotaka baprome ebele baza na banoko kuna makelele eza ebele bango basi balembi place wana ba $300 ya apesaki bango ekomi on dirait ecréer problème banoko mosusu basiliki balobi ke mpona nini apesi bango te soki moyen ezali apesa bango baya kovanda kaka place wana na chambre wana lokola ye azokende chambre wana moko etikalaki wana oleke mwana wana ya kofanda mwana ya grand frère ya grande sœur avanda te bango mama kulutu na mama leki baya bavanda wana po bazalaka na ndeko na bango ye pa yesi yango te okaboza deja na esika na bino kuna eza pepe ya kofutela te eza epa na biza lopango ya famille mutu mpo abenga na bino te kovanda kaka kuna po ngai koto oyo nalinda place wana nalingi kaka ye mwana afanda parce ntango wana banda koya na banda okitela kuna bazwi yango donc bazwi mabe babimi na kanda basiliki bakei mwana pe alobi te eza na ndenge ya mabe te eza na ndenge ya kosilika te bon nakotala yango nsima ale mama abengisi ayesi bandeko na ye botika mwana ye uti koya akomi na kokende bamama mpe minoko evandaka nye te omwana moni atika esu na mikolo mingi akokende te bopesa ye basusi te botika ata nsima ebongo tokolandela yango kaka ye mama alobi bongo bango babila nzoka alingi akende nzoka bango bake na ndako ya nganga so mpe na ndako ya nganga so mpe koteni bakesombela so bambasu kuna bake basombi mwa mbalu wana fa voyager jeudi mercredi na ntango bandioka likolo moto ndire moto ezopele na lokolo moto boy mama mbandi mokusa moto soki esali mokusa esali moto mwana mbala bi mama na comprendre te aswakisi atia mabe asala boye mabe moto mwana mwasi mwana mbala aza so alaise te aso déclaré mama nazo comprendre te moto ezopela ngai ale mwana mbala voyage eza lobi na kosala ndenge nini mwala tata sapato eza te alati lipapa bon nakende kaka aye kozwa avion aye kozonga na kati ya avion moto azwi bandage nini foulard azalaki nango akangi lokolo mpona yata avion moya asala eloko eza te akangika motema ebi nzela ya kouta afrique ti koya États-Unis eza molai
na kati avion mwana mbazo soki na bina bimisa situation na ngai awa peut-être bakwa ko quitter avion quitter na quelque part sorry peut-être ça va créer le problème da quand ma garçon a souffrir a zipi le colonna alingi le colonna échappe na ye boti mwana mbala kiti dans a quitté na États-Unis mbala moka ke na hôpital a commis na hôpital basali ba examen batali tel bamoni eloko te lobi nango na ntongo lokolo ebimisi tala elongo neti elongo eposo nyonso nde moto aziki moto esali lidusu donc esali lokola moni soko oziki ndenge esalaka evimbi esali couche nebengango nini poche do wana na poche do wana sikoyo na hôpital ntango batoboli yango mpona koluka kotala na kati nango esali lidusu moko monene mbala moko na minute ndeko wana savani na hôpital donc ils ont dit bazotuna ye soki azikaki moto est-ce que mafuta esopanelaki ye est-ce que mposo wana nde bazotalela yango bazobaka eza ya kozika ya mai ya moto te eza kozika ya degré makasi eza kozika neti mai ya moto mafuta moto mutu esopanelaki yo donc etumbi tellement mosuni na un jour mwana mbala koti hôpital mwana mbala pasi mwana mbala abengi mama tali kambe komeli ngai nayebi te ata kuti donc moto moko kaka boye naniati moto te nasala eloko te moto moko donc ndenge naza na hôpital situation eza mobulu situation eza compliqué mama pa afandi tosambela mama azolela kuna tosambela kaka mwana na ngai ale mama mpe kende betela mama kulutu na mama aleki otali kambe komeli mwana kaka nakokende boye mwana vraiment kuna moyen te aza na hôpital moto ebimi bala mama aleki alobi sikozo abetela biso masolo wana mpona nini ye moto aye kolongola yo na kati esika salite biso tofandaka atya wana bomengo sikoyo betela biso mpona nini vanda tizela ye kuna na ndako wana titanga koya tokona kuna tanga koya kosombela bacamion na baavion na maloba na maleki abimisaki mama asepelaki nango te esali neti problème mama kulutu mpe abakisi kasi asala te asala zela soki abiki so bakati lokolo soki abiki bongo ye asombela so camion monene lokola biso toza pamba tokofana na ndako ye asombi te aboseniki biso tozalaka mpe ata fufu na biso aliaka mama comprendre ke bandeko na ngai babebisi mwana na ngai mama kepa paster aki aleli na makolo bapaster babondela mpona mwana na ye na minute oyo mama akomi kaka kotambola na baeglise koluka kaka lobiko mpona mwana na ye mundele azokomprendre te ndeni lokolo ekoziko na mbala moko mundele akasili mayele ata bino moko vraiment bandeko na ngai motema mabe ya boye tu gagne quoi ntango obebisi lokolo mwana ya moninga ozwi nini oyebisa ngai $300 bapesi yo otie masanga $300 bapesi yo ofungolisi soki depo soki nini sans que mwana wana yaka bonga boza na situation te bonga bozwa mpe mbongo te motema mabe yango ya nini boza mpe na bana ata bino moko bondoki yango euti wapi wai pourquoi ozwi nini siko ntango mwana wana abeli aza na hôpital so mpe ata bakati lokolo yango yo esika yo oza okozwa nini ekobakisela yo nini pourquoi biso baafricain toza na mitema mabe boye pourquoi okozwa nini odétruire vie ya moto odétruire vie ya mwana ya ndeko na yo aza mwana na yo odétruire ye mpo aye kosomba lopango demi parcelle otema mabe il faut que to changer il faut changement ekota nzambe aza na alingi bongo te nzambe alingi mutu na mutu linga moninga azwi sepela lobi mpe kozala ya yo lelo eza ya moninga lobi ekozala ya yo tobotamaka mokolo moko te mutu na mutu aza na jour na ye mutu na mutu azwako nzambe abongiseli ye mutu na mutu azala na makasi ya kozela aza na motema bolingo soki oza motema moto nzambe mpe akopambola yo te apambola mpe bana na yo te sepelaka na malamu ya bana baninga
tu détruis les autres, un jour on te détruira. Obomi na mbeli bakubomo na mbeli. Zala motema malamu, ton yo zo bana baninga, ozala ba motema mabe, yo pe bana no pe ko ekufutama. Ozwa nini? Okozwa nini siko na minute oyo ndeko aza na hôpital. Pasi moto lokolo bacheka lokolo likolo ka boy. Basali ba examen ti balembi. Ba comprendre te un jour niveau moto wana o elie musuni boy. Ba comprendre te bise ki mafuta mte sopane la kyo. Mais so mafuta sopane la ki amati avion ndengini. Pourtant nyo sone sami kaka ndenge ka azaka na kata ba transit ba avion wana. Déplace moto ezo pele na lokolo na écharpe kaka kangaki. Azo souffrir azo bomba ndo moto ndenge ezo lia na kata lokolo. Mais Nzambe azalaka. Nzambe azalaka. Sozo luka mabe bana baninga. Nzambe azalaka. Nzambe azalaka juste. Un jour. Puis Nzambe apambolaka bato oyo yozo singosa mabe. Bana yo cha osala kama bena nde Nzambe apambolaka. Za mutema munene mutema bolingo na baninga. Za mutema bolingo na bana baninga. Faut tika. Faut changer. Faut tozala bien. Faut tozala sincère. Mutema faut tozala sincère. Kolakisate ko lingi mutu. Mais en réalité lingaka ete. Kolakisate ke o sexa mutu boy. So comme tona pesi mu Kongo yo chembeli. Ozela akaso mutu a bouger aliyo bimisi manzaka. Hypocrisie, ils ont ma bé. Et puis, na bande kono, na bana bande kono, tu peux errer. Au futa. Voilà l'isolo moko. Oyo ninga na beta. Oya mi bale ninga na beta. Ndego na ngai moko. Camarade moko totanga na ekala. Abengi ngai abetelanga lisolo. Akiti na kin. Auti na mboka poto. Akomi na kin. Akiti pa mama. Yango zomona ka ya musupo mona bato auti na epoto aboya ne okita na famille. Akezo ma flat na afandi. Pona ka ko éviter ba problème pour le ba famille ya mususu pe ça ne va pas. Akiti akevana na pa mama. Famille ka maman pe kaka. Mais le pangu ya papa na maman. Akeva de pa maman pour papa kufa déjà. Le pangu na bango famille. Ake avandi ba cousin na bavanda na bavanda akuna. Kaka chemizo ya lataki. Chemizo ya utaki nango na poto. Alongolo ngana mutoki wanenge zaki achonka na centre basukola ngoku tute. Kana poko na cousin na kota en chambre le joie chemise wana akena ngo. Ye frère la daza a feti a staffer ceux qui na boîte ceux qui wa pas staffer. Ya siliki o. Yezo nga chemise et puis chemise ya salité nga na lati nga na ye nango. Na mutoki na nga na salité nyoskane na utokoma. Yo on manque un respect pour la chemise. Yo avant que ne poto tozala na bilamba te. Yo ce que comme donga la comme salité, le po yo comme na poto. Ai bisete, nga ke bongo te. Mais yo nanga tolata na bilamba tozala na mbulani. Lelo yo koma marié oza na famille, nga pe na koma marié na famille. Yo zo bilamba nga ndo tolata na ndeni, atako tuna te. So tuna ngai, nga na pesa te akokabela ona nga na pesa, mais on eze ngai. Donc la salité, la beauté et la compréhension. Donc la salité. Donc on a biso pamba, le chemise à bambi et total. Yo anti poton biso to koma ngote. Un jour biso peut to koma, bon mon appelle tamba pambo la maloba mabe papa banti ko bima loko amai. Encore ba tomba za on ba bomba maloba mabe na sima kaka ezaka kawa. Ezati robinet ezaka ezela ko fungola et déclencher. Abandi. Loba. Avant de calmer. Abibo, pour mes amis, a juste chemise né à qui on a quoi faire. Tango etani, ye cousin wana kende. Ye bisa ba tante na bango nyonso bandeko na bango nyonso kene sa mama na ye. Mama na ye na tongo. Mama na ende kwa mama ya camarade wana. Ake bisi. Na betango
sorry na beti yango po ye moko alobaki na beta abaki problème eza te ayisenga so obeta na problème eza te yango na beti yango na accord na ye quoi soki accord na ye te nanga na betelanga te lisolo ya bato nabetaka oyo moto apesi accord so opesi accord te na obetelanga te mpo nalinga baproblème te vi ya makambebele alors mama na ye na babama mibali baza bandeko mama na ye aye koya oyo lelo lokola outi poto biso nyonso tokomi donc bana na biso bakomi salite bana na biso bakomi neti bambwa oyo lelo kotraite bango bongo obosani ti yo kenda poto nga mpe na tia mbongo na eda yo mpe ata na mokanda napesa ata bapartenani mwa mbongo sofu tata tike na eda yo lelo komotraite bana na nga boye te ameki koexplike boye tante wana comprendre na ye te esali mwa problème neti mwa discussion azalaki na humilité asexcuse pa ndeko na ye asexcuse mpe epai ya mama ya tante na ye mpe entre bolimbisa nga so nalobi ya mabe ezalaki na intention ya blesse bino te nazali na besoin ezalaki kaka asexcuse en fait tante wana ok problème eza te akei toza bakristu akei kokende tante akei leki des jours tante ayo ya na ntongo na ba 8h du matin tante aye na panier papa namonaki ko biloko ozobimaka ntongo oyo nalambaki biloko oyo alambi makemba mbisi ya mai na pondu yango na ye nango mpona natikela yo olimbisa ndeko na yo eza façon koseexcuse mpe olimbisa ndeko na yo aye na biloko wana apesi ye ye mpe ka 6e sens esali aboyi na yo lia biloko wana ntongo boye asi biloko yango akotika na chambre akangi porte abimi ake na ye na nzela ake na ye akasombi na biloko malewa alie tante wana aye akomi na koya kotikela biloko kolia ya tous les jours donc neti ke kolia na ye komi ye moto azoya olamba mama mpe azozongoka ndeko na nga aza gentil aseexcuse azozongoka bien mais motema na ye sepe te mpona nini alambela nga tous les jours 6e sens omoni bato mosusu azala na 6e sens bato mosusu omoni nde tozala na mokili boye fo yeba elo mo so omoni olingi osala eloko motema no ezoboya tika soki ozomona ke olingi osala eloko moko motema no ezokanga yo tika kotambola na basentiment te sentiment ebomaka sentiment eza eloko ya mabe omoni ke mutu moko boye fosala na ye affaire moko boye epesi te tika mbala moko parce que okosutuka mabe moko kokamwa yo moko ale ndeko oyo ale avandi ndeko afandi abi te na olia biloko wana te ndeko auti poto akoma na ye atambolaka na sani na ye mibale soki atamboli bikote atamboli atali kaka moto malewa kaka amoni kaka na malewa wana kaka malewa eza place balambaka biloko na kinte boyebi ti atali kaka place yango eza propre moto alambi akozala propre akoti asombi biloko mwa fufu na ye asombi mwa oyo alingaka alia asombi mwa eloko alingaka alia na ye azwi yango alie na ye donc mo vivre na via malewa biloko nyonso tante wana yaka atikaka atiaka wana ye soki azwi yango akoti na wana ya chambre akomi kuna na chambre achange basani ya tie ya malewa alie soki wana mosusu te abokoboka yango na toilette eleki kaka bongo aliaka na ye te alobi aboyi kolia biloko wana parce que motema na ye na kati eza osimba te et Dieu merci ndenge akei ndenge azongi mais tante wana mokolo ye azozonga tante azoyesa papa oke malamu nzambe abombo likambo ekomela yo te abi ntango azoloba na ye motema na ye ezo ebeti na kati akangi mutu ndoki te mais intuition kaka esali bien te azongi yango alobi basi maso akevanda so na ndako avia mama te apreferaki ezwa flat na ye afanda bandeko na biso na Kinshasa ozala mpe motema malamu babilo ya mike kaka kobota yango problème monene motuka so auti poto epa na bino oboti lango problème monene likambo keka oboti problème monene po auti poto osaka na biso po auti poto pona auti poto pona nini il faut tango okende okiti na famille okiti na bolingo sikuti bandeko na yo oza na esengo okuta famille na yo
eza te obanga okende kokita na famille obanga omona bato ya famille mpo obanga baproblème why siko ntango esala mabongo bino bato ya liboso balingaka bavanda na kati ya bafamille te balingaka kokita na bafamille te mais kokita na bafamille baproblème ya boye ntango ozokutana na baproblème okiti kaka boye problème ozongi kaka boye problème talaka baproblème bato bazokutana nango c'est pas aussi bien ntango moto awuti aye mpona bolingo akutana na bino bozala na bolingo boyamba ye bosala na ye mpe makambo mpe ezala bien bon akanza na kati ya lisolo moto mpe azwaka part na ye oyo kanga mpe bapiseki bakabeli nga mpe lisolo nga mpe nakabeli bino yango wana kwa nzambe abomba biso nyonso malamu ezala likolo na biso nyonso abakisa mikolo ebele na biso nyonso tu po lobi ezala bien mwa masolo mpe ezala ebele mbote na bino allez bisous c'est la précieuse.